Toke awa na seno système nini bokobanda komodéliser na Blender mpona kobimisa menu ya baprimitif. Na baprimitif, babiloko eza o boule, o nous, tout ça. Eloko so okoya awa, add likolo a ofini, menu ebimi. To na plan, objet plan, cube, cercle, UV sphère, icône, cylindre, tout ça, torus, moquette. Neti oyo so efini a na bbn oyo a na add mesh. Oyo bamesh, bamesh ya baobjet mpona modélisation. Oyo curve, banso tokolanda. Oyo surface metabole, oyo texte mpona bato oyo bezocréer texte, oyo armature, oyo nyonso tokolanda, oyo caméra, lumière. Toke sikoyo na a mesh ni a na plan, plan mesh. Oyo bomona, oyo eza plan. Mpona kodéplacer yango, kosélectionner outil ya kodéplacer yango, bomona a oyo flèche oyo bomona ya outil ya sélection mpona kosélectionner osala outil oyo. Oyo bomona, oyo elandi oyo curseur, eza eloko bomona oyo so namema oyo elandanga. So fini awa ya mpona déplacer curseur oyo, très important na Blender. Place okoplacer ye, neti so place awa kuna nde na a na add, nabakisisi objet na moko, abimi kuna. D'ailleurs, place koplacer, soki bocréer objet na yo, ebima wana, ebima wana. Donc curseur oyo ya très important. Na facile na objet nanga cube oyo na besoin na ye te, na sélectionner eza nanga na sélectionner eza, botala bien, nanga na sélectionner objet nanga plan oyo, mais ezwa te, curseur nde ezwa. Mpona nini? Na sélectionner curseur omwa a curseur na eza en action. Mpona sélectionner, nasali bino fo ya ozwi awa outil ya sélection, yango bakomi select box. Soso na fini awa, moni ata na fini, curseur awa déplacer te. Mpona nini? Naye na outil ya sélection, na fini awa. Soki nakosélectionner plan nanga, au moins nakosélectionner biloko nanga scène. Bon, naoeffacer cube oyo mpona nani? Na besoin te. Sikoyo na sélectionner cube nanga, nde nasali kosupprimer. Na Blender eza bouton supprime ya clavier nango, soit fini X, osupprimer. Bon, naza na besoin sikoyo nabakisa. Bon, nasali outil sikoyo ya déplacement, na sélectionner nini nanga, na besoin baoutil wana ebima, ba axe oyo omona oyo ebima awa. Naye na oyo elandi transform, so efini yango ndenge ebimi. Oyo sikoyo, oyo ya liboso ebimisi ngai ya babiloko, ebimisi ngai ya déplacement, ebimisi ngai ya rotation, tout comme ebimisi ngai mpe ya rotation, ebimisi ngai mpe ya grandir, kovimbisa, kokondisa. Mais ngai naza na besoin kaka ya nini? Ya déplacement. Donc naoya na oyo elandi na ca, oyo elandi na ca nde nazwi yango. Moni nde bomo batie X, batie flèche ya vert, ya bleu, ya rouge. Yango eza a bomona oyo batie baaxe, bayango baaxe na 3D. Baaxe ya très important na 3D. Axe ya Z ekendaka likolo na se. Axe ya Y oyo mi vert ekendaka kaka boye na boye. Yango bomoni badirection batie. Axe ya rouge ya Y, ya X ekendaka kaka boye. Bon, oyo eza ata quelque soit na rotation. So besoin oroter selon axe boye, vue boye, nazwi awa so outil ya rotation, yango oyo elandi ana se ya rotation. So na fini boye, na roter na axe ya Y. O axe ya Y, yango bomona a ya axe ya Y. So na roter na axe ya X, nazwi rouge, axe ya X, na babalusa na axe ya X, kobalusa. So bina nabalusi na axe ya Z, yango wana balusi na axe ya Z. Oyo outil oyo elandi na se awa, scale, eza ya kovimbisa, kokondisa. Nakovimbisa ya partir ya axe ya nini? Normalement na objet plan na biso, axe ya Z nauti kovimbisa, eyesala bien te. Pourquoi? Objet na biso toza na ye aza plan a plat, donc baplan mingi a plat. Donc ye kokondisa, kovimbisa ye, etravaille mingi na baaxe mosusu. Esi oyo axe Y, oyo ya axe ya X, yango oyo. Mais na sikoyo toke soki na baraccourci kovimbisa oyo eleka bosala baaxe oyo. Ah, eza mna important ma te. Raccourci nango eza bouton S ya clavier na yo. Fini bouton S ya clavier na yo, okobanda soki obendi, okondisi. Donc ofinika bouton X ya clavier na kocliquer na souris te. Ofinika bouton X ya clavier na, obanzi oningisa. Donc bouton S ya clavier na yo, obanzi oningisa, okovimbisa ye, kondisi ye, nyonso wana edépendre kaka na yo. So si so fini, evandi neti na rotation. Sikoyo oleka osalela ba axe oyo mpe raccourci nango eza bouton R ya clavier na yo. Bouton R ya clavier, so fini R, okobanda sikoyo koroter boye. Sikoyo boye azoroter sikoyo sans korespecter ba axe, pas respecter ba arespecter ba axe na oyo. So fini R, R mpona koroter. Ofini R, so opération ya koroter bimi boye nde eza. Bomona so botali a likolo a, baomi rot na bachiffre yango ebouge. Non, eza opération ya rotation esala. So sikoyo besoin oroter yango selon ba axe, no bomona ba Y, Z, X eza. So ofini R, après ofini bouton neti oa besoin roter na axe ya X, ofini X na clavier na yo, oma emiselo ligne ya X. Sikoyo nakoza na koroter na axe ya X. So besoin roter na axe ya Y, raccourci R, après ofini Y na clavier na yo, oroter na axe ya Y. So besoin roter na axe ya Z, donc ofini R, raccourci ya roter plus bouton Z, emiselo axe ya clavier ya Z na clavier na yo, donc roter sur axe oyo elandi. Sikoyo awa move ya déplacement, eloko oyo déplace boye na bavues oyo, apres kodéplace selon bavues, selon banorme na bavues. Mais so besoin odéplace yango kaka, odéplace yango libre, bouton G ya clavier na so fini yango, okoki odéplace. Natie kuna, nabendi ye, nazongisi awa te, yo oleka awa te, awa ovandi bien te, ezonga awa. Donc bouton G, eloko osala ba axe oyo obouger eke malembe, osala bouton G ya clavier na ya raccourci ya déplacement. Bouton G est très important na modélisation. Bon, nde soki bomona oyo natie neti objet na mosika, na besoin na rejoindre place aza, na besoin na rejoindre place aza. Eloko nazumaka, eloko nazumaka, nabendaka, nakenda ti kuna mosika. Otali na clavier na na page numérique ya clavier na nde na servi bato. Bon, edo système oyo esala bien na baclavier, bato bala clavier ya bapave numérique. Otala bouton ya bouton point na page numérique na yo, na se ya chiffre 3, chiffre 3 ya clavier na so fini point moko eza wana. So fini, ememi yo kuna, ememi yo na cible objet na yo mpasi eza sélectionné, ememi yo na cible objet na quelque soit eloko nyonso ozala na scène. So fini kaka point wana, ememi yo na cible na wana, na objet na yo ya sélectionné. Bon, na efface oyo plan na sélectionné déjà plan, na efface yango, nazongi a fini 1, nabendi na sélectionné. Okosala liboko soit osali raccourci Shift Alt clic gauche, obendi curseur na nga. Soki na besoin na placer curseur na centre, voilà, curseur oyo eza très important, na besoin na placer na centre awa. Voilà, biloko na nga nyonso na bando créer, ntango bando bimisa babiloko na nga, eleke babima na ngambu kuna te. Biloko na nga nyonso oyo, ntango bando créer, eleke babima na ngambu, na besoin babima na centre. Na nazwi curseur na nga, ozala kosélectionner oye na outil ya sélection ya curseur, oluki oplacer curseur na centre boye, akovanda bien te. Raccourci soki avanda bien eza Shift S. Soki bien Shift S, emiseli menu oyo okompote. Ah, o menu oyo nini? Bakomi ah, curseur oyo nyonso eza action curseur. Na besoin avanda na centre na ye awa, curseur na place ah, botala bien direction ya eloko ya bleu oyo, place evanda na place na curseur to web, to world origin. So na place avandi mwa na centre. Donc raccourci ya kozongisa curseur no na centre eza Shift S. Je préfère nde na olakisa bino boye, bozala mwa carnet, mwa mopanzi, bokoma mpo bosana te. Fini Shift S na ye awa, nakitisa na ye awa, curseur to world origin, na fini, evandi. Sikoyo naobakisa bilo mosusu na 5, kocréer, naobisa bino baprimitif tout Blender azala nango. Eloko nayaka awa. Na add, add ya menu, eleka na menu awa, mosala raccourci ya awa ya add oyo eza Shift A, Shift A ya clavier na yo, Shift A. Nafini kaka Shift A, menu ebimi. Muni bakomi awa add, eleka oya mpe na add awa, obakisi te, fini kaka Shift A. Moni o plan nalakisa bino déjà plan. So fini awa, evandi, nazwi outil na ngai ya déplacement, natie mopanzi, natie plan na nga awa ya lisusu Shift A, naye nazwi o cube na nga, na place mopanzi, Shift A, nazwi sphère, boule na nga, na place mopanzi, Shift A, nazwi icoboule, icosphère, place awa, Shift A, nazwi cylindre na nga, natie awa, Shift A, nazwi cône na nga oyo, natie awa, nabendi ye awa. Oyo nyonso nao déplace bango na outil ya déplacement oyo, na outil ya déplacement. Lisusu nabakisi susu elo mosusu, nabakisa nani? Torus, nabendi ye na place awa. Nabakisa sikoyo nani? Likako mokei, likako oyo, likako oyo aza nini? Icône ya Blender. Donc icône te, mais comment je vais dire, marionnette officielle ya Blender. Donc eloko nani oyo? Icône oyo ye bamonaki kaka na Blender. Oyo elonga likako azalaka na Blender, balosala mosusu te. Bon, aza bacréer mponi basali oyo à partir na eloko oyo basaleli ye. Mpo nini? Bokoka prendre biloko ebele na partir ya ye. So bezo bosala batexte na bino, baessai, ye aza mieux chargé mpona yango, andosunga bino na biloko ebele. Bon, oyo nyonso na tie awa ya baprimitif. Nazela Ctrl Z, nazongi ya 0. Naso na besoin na sélectionner bango nyonso. Miso na besoin siko na sélectionner bango nyonso, eleka na sélectionner moko moko moko, eleka na sélectionner moko moko. Na oyo nazwi outil na nga sélection oyo, nde nasali kaka boye, na sélectionner bango tout, nazwi outil na nga déplacement, na déplacer bango. Ndenge nayaka awa, mosala raccourci ya oyo ya kosélectionner oyo eza bouton B ya clavier, bouton B. Nafini B omwa, sikoyo nakopona, nakoya sélection yango, efini naye na outil na ngai ya nini? Ya déplacement, eleki na déplacer. Soit nakosélectionner, sélectionner ti trois biloko boye, déplacer mwa. Allez, toke sikoyo oyo elandi, metaball. Oyo eza oyo nalakisa bino mpe na bavideo ekolanda. Oyo eza metaball. So naye nabakisi mosusu, abotani esa, nabakisi susu metaball mosusu awa, ekangami. Donc baoyo neti esa neti ekangamaka, baoyo tomona ngo na baloselo na batutoriel oyo elandi. Na besoin na yango te sikoyo, na supprimer. Bon, nazwi, na sélectionner, bendi, nazongisi bango awa. Bon, awa na travaille mingi sikoyo. Awa botala bien, baza trop pembe pembe mwa, ba pembe pembe, bana na bamatériel te. Natie bango na bamatériel te, ba pembe pembe, mais na besoin na travailler bango, na besoin na travailler bango na bamatériel mwa bien. Naye awa tozomi shading flag oyo ya couleur, flag na couleur moko kaka. Okochange so tie red on red, oyo epesa yango bamulti couleur différent. Bon, bazala, chaque objet azala bamulti couleur différent. Donc bino te bochange bacouleur, ye moko. So fini red, red oyo ya na anglais, na français ngasa par hasard. Donc so fini, ofini yango, etie baobjet nono bacouleur oyo ebima. Ah, ato fini rondi, ebima te mpo ya bamatériel te, ezaka bacouleur kaka ya référence kaka batielaki yo mpona obunga te. Bon, nasala flag oyo te, nasala so fini studio. Bota bien, nazongi na studio, mais natiki red on nanga oyo, mais bacouleur wana eza bacouleur eza mpona natie na red. So nazongisi objet, elongwe oyo matériel. So natia matériel, ebima oyo single color, single color oyo nafini na single color bafini. Ah, so fini ah, okochange bon couleur na bien bacouleur oyo botya awa na rondi, ebima te. Mpo nini? Ya bacouleur ya bamatériel te, seul matériel nte ebima na rondi. Baoyo eza kaka bacouleur kaka mpona kaka okoza neti osala modélisation scène na yo, babiloko ebele mpo bunga te. Otie chaque objet, osélectionne objet, chaque objet otie bacouleur na ye mpo bunga te. Bon, oyo fo natie 5 couleur, na studio natie 5 couleur. So na ezo na matériel awa, oyo objet Red One, okotia no mpe Red One. Oma Red One eza siko Blender atieli bacouleur par défaut, obunga te. Shading awa, mais nalongoli Blender, nazongisi na awa objet. So fini awa na kati ya emiselo bastyle, bozala na zoome boye mpo bomona bien bino bastyle. Natie oyo, bomoni ekomi, tie oyo, tie oyo. Oyo nyonso, oyo nyonso eza bamatériel te. So fini rondi, bacouleur oyo ebima te mpo ya bamatériel te, eza kaka baaspect couleur batielaki mpona ntango osala modélisation na yo, viewport na yo epesa mwa aspect mwa bien. Bon, naye na so na oyo elandi awa, map 4, matcap. Matcap oyo nyonso ya kitoko, ngai nalinga na ngango, namona yango ya kitoko fort. Moi bacouleur ndenge change, aspect change. So fini awa, okotya yo ngenga, okotya oyo, okotya oyo, okotya oyo, okotya oyo, okotya oyo. Oyo neti dessin, aspect ya dessin, bomona edégrade na bacouleur. Okotya oyo, okotya oyo. Donc ozaka baaspect kaka ya nini yango oza yango besoin, mais boyebaka na rondi ebima te mpo ya bamatériel te. Ngai atika na ngai ya pembe oyo wapi ye ya pembe oyo ngai alinga ngai ya pembe oyo par défaut. Soki omoni atie oyo, so nde nabakisi Red One, nabakisi Red One oyo, bomoni soki nde ekomi nyonso eza baprimitif. Bango nyonso bomona oyo ya baprimitif. Bon, natiki Red One, natiki na nga boye, naye na sélectionne cube na nga mpona komodéliser. Sikoyo ya koleka na mode ya modélisation, na esali bino déjà oye na modélisation a layout. Oyo layout eza mpona kaka so besoin kosala arrangement scène na yo, okoarrange, koplace babiloko na layout ya koarrange kua, obongisaka biloko, oplace. So besoin modéliser, oye na fenêtre elandi oyo, ofini a modélisation. Mosi fini na modélisation, bota bien bacube na ngai ya échange awa, komi bamona bapoint mwa plus awa, babiloko mosusu ebakisami. Mpo nini? Na modélisation, naye na fenêtre ya modélisation, donc naye na endroit bamodélisaka kaka. So na awa ya sculpture échange, emisenga babiloko ya sculpture ya UV, texture nini, shading, tout ça, tout ça. Omoni nini eseno, mais à partir ya layer awa mpe okoki no modéliser, okoposa baanimation na biloko to mpona koya kokota na mode edit. Yango oyo oza na mode objet. Normalement nde eza nango modéliser bango te. Mpo nini? Baza na mode objet. Mpona sikoyo fo modéliser bango, fo baleka na mode edit. Mode edit sikoyo eza awa, botala bien awa. Awa bakomi nini? Awa objet mode. So fini na sélectionne nini na ngai, primitif na nga. Na fini awa edit mode. So fini, akomi na bapoint mpe bomoni babiloko ebakisami. Ezala benda yango boye po bomona bien oyo babiloko ya modélisation. Akomona bapoint. Bapoint oyo na 3D babenga yango vertex, babenga yango point te. Oyo mosusu babenga te point te, bah oui, point, mais na langage ya 3D babenga yango vertex. Oyo ya bapoint, nakozwa na sélectionne outil na ngai ya nini oyo ya déplacement. Nasali bino déjà outil ya déplacement na 3 na modélisation. Ntango osala modélisation, kosala outil ya déplacement oyo te, ya kosala yango manuel te, sala yango automatique, sala yango système automatique. Nasali bino déplacement, kodéplace eloko ya bouton G ya clavier na yo. Omwa oyo nakosala bouton G ya clavier na nga, bon, bouton G ya clavier. Bon, oyo mode vertex na mode edit, mais oyo ya vertex, bapoint oyo olobaka point, yango eserva biso mpona komodéliser, mpona oyo mpona komodéliser. Bon, nazonga, nazongi na mode objet, nazongisa na nini ngai nalinga na ngai ezala molai, ezala tout droit. Bamosusu balingaka bango ezala boye, bamosusu balingaka ezala boye, ngai nalingaka ezala molai boye. Bon, naye na fenêtre ya modélisation. Bon. O fenêtre ya modélisation, bapoint na ngai yango nyonso bomona a ya baoutil mpona komodéliser oyo nasani ya bavertex, bapoint babengo bavertex. So ene a ntemi awa likolo awa, awa oyo na sélectionne bapoint. Botala bien, bapoint elimwe. So nazongi a, nazwi a, nazwi point, bapoint ebimi, bapoint elimwe awa, échange. Donc vertex, edge, face, baligne oyo na 3D babenga yango ba edge. So bango baligne, ligne, bon, ya ligne, mais na langage ya 3D babenga yango edge, ya ba edge oyo mpe kobouge yango. Donc tout eza edge, eza face na 3D, babouge yango bango nyonso, ya très important. Bomoni na obouge yango na raccourci ya G, bouton G ya clavier na nga ya déplacement. Bon, moni na odéforme yango. Ale oyo soki elandi awa eza face. Face ya na kosélectionne babiloko awa, baface. Na clique na clique awa, na clique na face a, bouton G na nga mpona kodéplace yango. Nabendi ye boye, fini awa, na déplace na matisi na ngai ye boye, oyo na odéforme. Bon, toke sikoyo koextrude. Koextrude nasani nde eza eleki nabendaka boye boye, ezalaka kaka na banda kobenda, na banda kobenda, mais akozala na forme te. Na besoin sikoyo na extrude, non, na extrusion, nabotisa partie mosusu awa. Nakoya awa na mesh, naye a na face plutôt. Mpo nini na sélectionne face? Omoni bakaboli edge, face, vertex. Vertex na semoni eza bapoint, edge eza baligne, face nde eza baoyo baface. Na besoin nabotisa partie mosusu awa, na extrude. Donc naye na face awa, omoni na semoni oblandi ya biloko tout, atiaka raccourci na so, atie kombo eloko awa. So na ngambu na mopanzi awa akomi neti akokoma yango na qualité mwa moke. Donc oyebaka ya raccourci ya eloko na yango osala. So akomi awa te, ngai raccourci nango eza te. Donc extrude, extrude face, raccourci nango eza E, bouton E ya clavier nango. Alors naofina bouton E, bon, nafini bouton E, ebimisi nga ligne. Nazwi souris na nga, na déplace, nazo bouge souris na nga, nabotisi partie. Sikoyo nakokotisa ye na misala ndenge nsima, nakotisi ye bouton E. Mpona bato batravaka, bato mpo batravaka malembe, oye ofini awa face, extrude, ofini, obendi boye mosala. Blender atravaka na baraccourci mpo okende bien. Donc nafini bouton E, nabendi, na clique E, nabendi, na clique E, nabendi, na clique E, nabendi, tout comme mpe nde eza na naosala. Nakovimbisa ye, nakondisi ye, na bouge ye na bouton G ya clavier na nga. Nasali ya kokondisa, kovimbisa. Eleka bosalaka outil oyo, eleka bosala outil oyo, raccourci nango eza bouton S. Navimbisi, nakondisi au moins. Donc nafini E, nabimisi S, navimbisi ye, nabimisi susu partie mosusu, S, navimbisi kaka bongo. Bomona oyo eza déformation, eza modélisation mobimba oyo naosala. Oyo kondisi, bendi, koextrude na Blender eza bouton E, bouton E. E nde koextrude, kobimisa bapartie mosusu, S kovimbisa, G outil ya kodéplace, R rotation, R plus ba Y, Z ya korote selon bavue. Bobosana biloko te, biloko to nyonso bobosana te, ya très important. Na batutoriel oyo ekolanda, na banda soki korépéter te, na banda kokende mbala moko. Donc bobosana client, c'est mieux bokomaka nyonso na papier. So soki besoin nazonga na mode edit mpona na sélectionner, neza siko na mode objet, na mona sélectionner baprimitif oyo mosusu eya te. Pourquoi naza na mode ya mode edit? Mpo nini mode edit? Na objet na nga nani? Cube oyo na modéliser. Na besoin soki na modéliser baoyo, na bouger baoyo elandi, nasilisi modéliser, nazwi na mode objet. Mode objet soki okopermettre nga na sélectionner baninga misusu. Cube natiki, nazwi neti oyo cylindre, esélectionne ye e na mode edit, raccourci mpona kokota na mode edit, kozonga na mode objet ya bouton tab ya clavier na yo. Ebimisi so omoni bouton tab ya clavier na yo, ebimiseli yo banini oyo awa okomi awa mode edit, mode objet plutôt. Nazongi na mode objet, so afini bouton tab, menu ebimi. So na besoin na mode ya sculpture, fini awa omoni ebisi nga balolo ya sculpture. Mais botala be na ye awa te, mais na kaka awa na modélisation. Mais tout comme nakofina kaka tab, sculpture, nasalaka sculpture nanga shoshoshosho a omona. Mais eza yango te naza nango besoin, mais eza yango te naza nango besoin. Na fini tab, naye na mode edit. Mode edit ya mode ya modification, ya komodéliser quoi. Na sélectionner face na nga, face yango oyo, o edge o edge na nga, edge o edge, baligne babengaka edge, point, bavertex, vertex. Naesami bobosana te, naesami kosélectionne eza bouton gauche ya souris. Mais na besoin ya face, omoni na sélectionne face na nga, naesami koextrude, naesami koextrude, obosana te, fini bouton e na extrude, bouton s na vimbisi, bouton s mpona kovimbisa, kokondisa, bouton r mpona korote. Donc nafini boye, navimbisi, nafini susu e, namatisi mwa moke e, nakitisi e, navimbisi. Oyo nyonso nasala ya modélisation. E namatisi, e namatisi boye, navimbisi. Omoni oyo nyonso nasala, omoni nasisi komodéliser konini. Nazongi na mode objet, omoni raccourci, nasali no tab, ofini bouton tab ya clavier na yo e na mode objet. Omoni sikoyo tosisi, nasisi na tenance nyonso oyo babengaka loop cut, oyo babengaka bevel, oyo babengaka soni. Ouais, nazongi na mode edit. Bon, miyeba oyo nyonso bomona oyo loop cut eza nini? Miyeba ligne nini? Nabakisa ligne mosusu a baloop na nga, nabakisa ligne mosusu a. Okoti neti otelemi awa, apesi yo nkombo oyo extrude, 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 extrude. Nasali nde eza koextrude, eza nini? So nafini kaka awa, so ne awa nafini, ebisi nga point awa ye na bendi. Oza façon ya kotravailler manuellement, hein? Malembe malembe. Mais raccourci na yango nayesali bino déjà, bouton e, ofini, toleki mbala moko. Koyaka baboye mosala ebele, koyaka boye mosala ebele e, mbala moko toleka. S, s na vimbisi, na kondisi, donc toleka chaud chaud chaud. Donc kotravaille a ofini ya kotravaille nisa matin, ya kotravaille malembe. Omona na bon, tozalaki wapi? Nabakisa baligne oyo ya baligne te, nazongi na baligne oyo babengango ba edge. Nazongi na edge, sélection edge na nga oyo awa, na fini oyo na besoin nabakisa ba edge mosusu awa. Donc nasala babengango loop cut. Naluki awa loop ye, loop cut yango ye icône bomona. So na fini, omoni partout nyonso. So na place na natelema, place nyonso omoni atelema, miselo baligne boye na alakisi place okoki kokata. Bokeba, bolanda bien. Natelemi awa, na fini na souris na cliquer, akati na ye awa, na cliquer, avandi, na cliquer. So botali bien, ye azovandisa kaka place, donc azokata kaka place nini, aobakisa baligne, ba edge place kaka place aopesa mitindo. Mais ngai na besoin sikoyo apesa nga mitindo te, atika ngai nakata place nyonso naza nango besoin, nabakisa place nyonso naza nango besoin. Nga besoin nabakisa moko awa moke. Sikoyo raccourci ya loop cut oyo eza Contrôle R. Fini, Contrôle R ebimi. Moni Contrôle R soso fini, bouton clic droite ya souris na yo. Sikoyo ya raccourci, soki osala système ya raccourci, il faut kiba nde botali bien. Nafini Contrôle R, na clique na souris na nga, mais opération mosusu eza mpo nini awa? Soki aotuni ongo place, ongo kata, oplace ba edge no wapi? Awa, awa, awa. Ndo ça dépend te. Nga bi na place awa, nakiti awa, nakiti awa, na place awa, na clique na souris, evandi oma. Fini sous Contrôle R, na fini, na bendi, na matisi ye, natie awa. Bomona eloko osala awa, raccourci na yango kutu bien bien. Blender yango, eloko nyonso atielo na raccourci na yango. Donc so otemi awa, loop cut, otelemi, info ebimi, apesi, akomi raccourci na yango na se. Bon, awa so tolesa na nyonso nde basalaka bevel. Bevel nde eza point oyo ba edge oyo nde eza na besoin na nabakisa mosusu na kati. Naza na besoin nabakisa mosusu na kati, no nafungola yango, nafungola yango te. Eza na façon te kokata, nasala ba bevel. Naoya awa, baomini bevel, contrôle, raccourci nango eza Contrôle B. Tokende na manuel, na fini, na fini, na so na nini, na ba edge nanga oyo, na fini, na benzi. Omoni, na fini, na benzi, oclique, botala bien, na benzi na se awa, ebimisi nga eloko moko na se awa oyo baomini bevel. So fungoli awa, ofini na flèche oyo efungwami, ofini na flèche oyo efungwami, eza baparamètre nango. Nakobakisa segment, nakobakisa banombre kaka ngai nini, edmont oyo nakorégler banini nango, baopération tout bosala, baparamètre ebima. Eza ata loop cut, abimisa mpe fenêtre ya baparamètre ne oyo. So 6 na finaka mopanzi, elimwe. Omona, donc oyo ya modélisation na kosala oyo nasa nyonso. Toki soko loop cut oyo, raccourci nango eza, nalongola no, natie outil oyo, nalongoli loop cut, nazwi edge oyo, edge, na sélectionne edge awa, edge na nga na awa, sélectionne awa, double clic, double clic et sélectionner tout. Nafinga Contrôle B, na benzi. Botala bien, abimisi nga banini ebele. Pourquoi mpona abimisi nga banini ebele? Parce que na paramètre na biso, paramètre oyo elekaki, totravaille de totiaki 5 segments, tobouge bouge babiloko. Donc soki oye, ezongi 1 par défaut. Omona oyo babengaka bevel, ya très important. Biloko tunasa bino oyo na modélisation, ya dia modélisation elona osala oyo, ya dia modélisation. Omona, ya dia modélisation oyo naosala bino oyo. Bon, na mode edit, bobosana te mode edit mpona mode ya kobouge babini nao, koéditer babiloko nao, kosélectionne. Sikoyo eza ba edge, eza ba vertex, ba edge, ba face, kosélectionne babiloko no tu, bapoint no nyonso, soit ba edge no nyonso. Ndenge osélectionnaka, ofini, ofini na point moko, ofini Shift, ofini na moko, ofini na moko, ofini na moko, ofini na moko, moko moko, mosala kosélectionne nyonso tout. So ofini bouton A ya clavier na yo, bouton A na clavier na yo, bouton kosélectionner tout. Infini, double kodésélectionner, double A, bouton A mibale, deux fois. Infini et désélectionner, A et sélectionner, double A, désélectionner. Ndenge moko na banani oyo nyonso, sélectionner, désélectionner nyonso, sélectionner, kosélectionner. Sikoyo neti partie par partie, eza ça dépend. Soit besoin sélectionner baface, soit bavertex, soit baedge, bavertex, baedge, ça dépend kaka na yo. Neti awa naza na face, sélection face, naponi face, nafini bouton Shift na clavier, na maîtrise yango, nazo sélectionner moko moko na baluki, na sélectionner tuma, nako sélectionner mpe moko moko boye, nakosala mpe extrude, nako extrude yango mpe nde nafini na opération extrude, na bendi oma, nakomodifie, na baki susu mosusu. Nasemela boye ya boye kotravaille ya ndisa matière e bouton e efinga raccourci e ya clavier toleka. Omona nasa na bakisi loop contrôle R loop 4, na bakisi nanga loop 4 nanga. Loop 4 est très important, obosana opération te. Loop 4 oyo bosana yango te, ya très important na balogiciel to ya 3D. Bomoni ya déformé oyo ya dia modélisation mobimba oyo na osala oyo. Bon, na esengeli kosélectionner en tout A, désélectionner double A. Mpo nini? Na mode edit, obosana te mode edit, mode ya modélisation. Bon, nazwi na mode objet mpona sélectionner banani, bamaster misusu. Nazwi boule, nazwi ye, na déplace ye, na mema tam awa. Bouton G mpona kodéplace, S mpona kovimbisa, mpona kokondisa S, navimbisa ye mwa moke mpona bomoni bien. Bon, boule na biso yango oyo, botala bien ato na mode objet omi a object mode. So afini bouton A, bouton A esélectionne bango tout. Bomoni esélectionne bango tout, nakobouge bango tout mbala moko. Mpo nini? So afini double A, na désélectionne bango. So mina sélectionne chaque objet moko moko kaka neti nasali bino shift, maîtriser shift, nazo sélectionne moko moko. Bobosana biloko te, ya très important. Bon, tozongi na boule, bouton tab, naye na mode edit, mode ya modélisation. Takutu ebisi nga susu na master oyo. Mpo nini? Na mode objet na nga to eza na mode objet, na sélectionne deux objet na mbala moko. Yango to na ye na mode edit, ebiseli nga sikoyo, ebiseli nga deux. Nako komodifie deux objet, nako éditer deux objet na mbala moko te. Nga na besoin na éditer kaka nani? Ye moko, boule ye moko. Donc nazonga na mode objet, na sélectionne boule na nga. Allez, nazongi na mode edit. Allez, master na nazwi esu te, atikali bongo, c'est bon. Toleka oyo mode edit, toye na sélectionne face aya, natie section face mpona sélectionne baface, bacarré oyo benga bacarré, baface. Na besoin siko napasola ye, nakata ye. Non, na sélectionne awa, awa nayebi te, nazongi outil na ngai nani oyo, fenêtre oyo, nakangi ye mpona dérangement. Na besoin natobola baoyo, donc na sélectionne bango boye. Oyo nde nasali kosélectionne shift, omaîtrise shift, ozo sélectionne. Natali, ah, bino baoyo na besoin na bino te, yango efface bino. Koefface nini? Ezoyaka ndenge moko, Blender aka simple. Koefface kaka nini nasali bino, nini na explique, mais bolanda attentivement. Na face X, bouton X, bota sikoyo awa na mode modélisation edit. So fini X, afasa mbala moko te par rapport so toza na mode oyo, toza na mode objet. Par rapport na mode objet, so afini X, nafini ok, abomi, aface mbala moko, aface mbala moko. Par rapport so toye na mode edit, so afini X, atuni nga minimo, etuni nga oza besoin efface na oza besoin efface na bafaçon nini? Oefface bavertex, bavertex ya bapoint, oefface ba edge nango, oefface baface. Santie vertex, vertex ko aefface moni, afacele nga biloko ebele, tandis que ngai ezali na besoin afacele nga kaka biloko na sélectionnaki. Na contrôle Z, nazongi, nafini X, santie edge, efface nga ba edge mosusu, etiki na baligne mosusu. Baligne oyo nasali babengo ba edge bongo, atiki na baligne mosusu te. Nga naza besoin aefface nga kaka baoyo na sélectionnaki. Contrôle Z, contrôle Z, nazongi na ye. Soki nafini bouton X, soit bouton supprimer ya clavier na ye, na face. Mpo nini? Na besoin na face ba face. Nafini face, elongoli yango, omoni. Donc mpe nango sélectionner ba edge oyo, baligne oyo nasine na sélection eye na edge, nazo sélectionner chaque edge, toujours bouton na maîtriser bouton shift na nga mpona sélectionner moko moko. Sélectionner moko moko. Allez, nakosa mpe extrusion mbala moko, bouton E, na extrude yango. Donc kosala extrusion edépenda te ozala na nini, sélection face ou sélection edge ou sélection vertex te. Extrusion ekipaka te, omona. Mpona kokanga, na besoin nakanga, nabotisa face, natya a, nabakisa face a, nakanga libulu oyo esali, nakanga lidusu oyo. Nafinika F, na sélectionne nini, carré nango nyonso, chaque nini na sélectionne, nafinika F, ekangi yango. Ndenge so nakangi boye, naoya na sélection face, na sélectionne face nanga oyo, na extrude yango susu, nabimisi yango susu. Oma akokoni lisusu, omoni oyo eza modélisation mobimba oyo tozosala. Oyo nabalusi ye, ebengi ye na se, nabalusi, kitisi, akondisi. Oma eza mpe nakotia bakani ya misu mpe nazwi loop cut, beti ye loop cut. Oma soit mpe na besoin baligne nanga oyo ezala un peu penché quoi, ba edge nanga oyo, na sélectionne ba edge oyo, naobeta yango bevel, nabongisi, na sélectionne, na sélectionne, sélectionne, na sélectionne ti awa, tata ti awa, beton, contrôle B, bevel. Oma bougeon na bevel evandi. Moni oyo ya modélisation mobimba oyo tosala déjà oyo, bomona. Bon, nazwi objet plan, nazongi na plan, na déplace, na place na mopanzi. Plan na biso yango oyo, plan. Nafini table na mode edit, natie vertex, na sélectionne vertex, nazwi point moko, na extrude. Koextrude ekipaka te, eza edge, eza face, eza vertex, nyonso esala extrude. Nafini E ya clavier nanga, bouton E, na extrude, ebimi. Na sélectionne oyo, nafini su E mosusu, evandi. So na besoin nabota face a kaka nde tosala na boule oyo, kaka nde tosala na boule a, tokanga lidusu a nde moko mpe a. Na besoin nabota nini moko, nabota face nanga a. Donc na sélectionne point moko, point moko, point moko, so les quatre points na sélectionne yango, nafini kaka bouton F nde nasala bino F, evandisi. Nafini bouton A, désélectionné. Omona oyo bamiso tinga bo mpona nasalaki extrude te, nakosa mpe nasalaki extrude edge te, nde eza nakoza mpe edge nde na sélection edge, nazwi edge nanga, nde eza na edge nanga, sélectionné edge ligne, nafini E, nasali nanga extrude, ebenzi nanga. Bon, yaka ndenge moko, omona yaka ndenge moko. Na sélectionné banini nanga oyo, na sélectionné awa, na sélectionné awa, na bakisi F, na bakisi plan. Bomoni, donc babiloko eza très important. Soit mpe na bakisi wana baloop cut na nga. Bakisi baloop cut na nga, bomona. Bon, toke sikoyo kolisser objet. Na sélectionne boule, bomona ndenge esalaka. Botala bien, naza na mode objet, aza boule na nga, aza na baligne na nga par défaut ndenge ezalaka. Nakoya a na objet, a objet, na fini nde na smooth awa, shade smooth, shade fake flat eza oyo par défaut, baligne oyo baflat boye na mode edit ete boye boye, ya neti ya lisse te, ya taille te. Nafini awa na taille yango, omoni na taille yango edge wana, banini wana elimwe mponi na taille yango. So ne awa nafini awa, na sélectionne eloko nanga, nafini awa, nazongisi na nini, na flake. Eloko oyaka awa, omisa menu oyo te, clic droite ya clavier no kaka, ofini, omoni yango wana smooth, ofini flake. Omona oyo nyonso toyeba yango na batuto oyo olanda na lycée lisango oyo. Clic droite, lycée de lisango, me bomona. Bon, nini lisusu? Bon, wana esimi deja yango wana. Bino mosiko luka benda siko mayele so wa besoin modéliser nde nini procédure. Nasimi da procédure ya modéliser ndenge ezala: oextrude, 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 odéforme, otengami, opesi forme et tout ça, soit oextrude système ya bavertex et bavertex, oextrude système ya vertex, sélectionner, opesi forme kaka yo. Donc ça dépend na yo. Bon, eloko moso na esika nalakisa bino kokangisa bapoint, bavertex. Neti na sélectionne a, na besoin na lier bo mibale, bakoma eloko moko, bakoma eloko moko. Ezalaka contrôle M na sélectionne bavertex. Esala bien so sélectionne bavertex, contrôle E, contrôle T plutôt, eza alt M. Alt M ebiso babenga komerge, kokangisa biloko babenga komerge na terme ya 3D. Komerge, okomerge at last, at center, at cursor, none, at first. Na ntinaka oyo at first mwa nde eza. Soki nasangisi bango, bakomi ba eloko moko. Nango sélectionne mpe boye, nabakisi face a, nakangi libulu, bakomi eloko moko. Obosana te babiloko ya très important. Bon, peut-être soki na eloko moko, slider, koglisse na ye na nini, sélection edge, sélectionne ba edge nanga oyo, double clic, kobouge boye. Bota boye na so nazwi outil nanga oyo, déplacement oyo. So na bouge boye, edéforme. So na obende boye, edéforme nini nanga. Nanga besoin edéforme nini nanga te, biloko nanga etikaka lisi boye. Wa dans ce cas, naoya wapi? Naoya awa, babi nini? Babi nini? Edge slide. So na fini a edge slide, icône oyo na clique a, na bendi, na clique na nini nanga, na bendi. Bota bien, edéforme susu te. Omwa wana osala edge, koplace ah te, ligne nanga kote te me mabe, na besoin na place, nazongisa boye ya edge slide. Na fini na ligne nanga, na bendi, raccourci. Sikoyo eloko oyo, raccourci nango, osélectionne boye, osélectionne tous les lignes, fini kaka raccourci nango. Raccourci ya slide eza contrôle E. Menu ebimi, moni menu ebimi, menu ebimi, eza menu okomi edge yango oyo. A menu oyo, yango moto ebimi nga. So fini contrôle E, yango ya menu ebimi nga oyo. Oya na edge a, oya na a edge slide, ofini, omoni okodéplace tout comme nafini kaka raccourci nango. Nakiti awa, nako déplace. Bon, voilà. Sinon méthode nde nini, procédure ya Blender nde eza koextrude ete. Sikoyo eloko moko nalakisa bino, loop cut. Natikaka na objet na plan o e nini, kif couteau. Nazongi na mode edit, désélectionner, natie vertex, esala bien na vertex système oyo. Icône bomona oyo baminef, raccourci nanga k. So fini a, naye nabakisi point moko a na ligne a, telemi a, nabakisi a, nabakisi boye na 6, na fini entrée, bouton entrée ya clavier nanga. Mwa yanisi na kati omwa na kati okata ndenge ya boye, tout comme peni na kati boye, nakozwa tout na kati boye, nakoya mpe na sélectionner na face, na extrude ye mpe susu, bouton E ya clavier, extrude. Mwa na extrude ye susu baméchant mpe nabeti ye loop 4 omwa oyo nyonso. Baméthode ya modélisation ya Blender nde ezala baméthode tuna, c'est très important. Moni na besoin nakangisa, nazwi na mode, nazwi na nini, vertex, section vertex, na besoin nakangisa bapoint mibale oyo. Elenge nafina, elenge na sélectionne boye, nafina Alt M, ekangama boye, kitoko te, ebebisela nga nini nanga modélisation te. Nazwi kaka outil nanga oyo, oyo raccourci nango K, raccourci nango ya K, raccourci ya nini, ya mbeli oyo babenga knife, mbeli ya K. Nazwi na outil, nazwi na sélection, nafini kaka K, mbeli nanga ebimi, natemi na point oyo, point nanga oyo, nabendi eti na point oyo, nafini. Après nafini OK, kra omoi nde ekati, ekati kutu bien te. Pourquoi? Soki ota bien, ekati bien te mpo nini? Na place mbeli nanga bien te, yango ebimisi na ligne mosusu kuna te. Yango so bosala outil oyo po bolanda bien. Nafini suka naye na mbeli wana, faut na place bien. So epeli mwinda, epeli eza, so epeli peli eza, ezwi point wana, nafini, namemi awa. So epeli, na place ye, na place ye, ezwi bien te, bouton K, ezwi bien te, ezwi bien te, place awa. Ezwika bien te. Donc ya très important, donc yango faut très bien kolandela yango. Ezwi abofinika, OK, omoni, oh, ezwi su bien te. Donc yango ya très important, faut kolandela yango, ya très compliqué, faut kolandela yango bien. Bon, système lisusu etikali, smooth déjà boyebi. Bon, pour le moment, bon, le système ya modélisation. La prochaine vidéo eza kiti ndenge ezala. Merci.